comment que par exemple comment il faut que bon ba fola comment bien la kenwa ba fola so bilikiwa ba fola comment c'est-à-dire fait des quoi ba fola ba fola bomonie na esaleli malamu ngape na za observer au tata donc les camarades fait na moni que c'est vrai boum vous ça libérer bon batondi na molimo pe na mayele nazo komona ye azobunda bunda alingi pe kobanga nzambe ali pe losambo ali même ata côté na yepe azali flati omoni na ba mili kambo we bakambi mingi mangomba mususu balingate akende kofanda ayoka esika yaka za côté yaka na saka nini makambo yo na pambe na bango mingi orgueil ya busoba Dieu peut utiliser n'importe qui pe okoswali kambo oyo omimoni soko grand pasteur grand oyo kutu okenezala mutu oyo ozo makretina te donc ngana zaka ekenge esika nyonso mutu atiani ateyela fandi wana mpona alanda na yoka mpo nga mpe nazwa oyo ngai nzambe abongisi oyo na nzela ya moteyiwa donc nazolandaka mpe mwana boye na mateyi aza mpe kolanda aza mpe kopesa bien tout ça donc critère wana mpe namoni ke olimo na nzambe c'est vrai aza kosalelaka ye mpe mayele ya nzambe eza kati na ye bon mosusu balobi ete omoni azala mpe moto oyo na mabondeli pe na kondima pe na molimo santo donc omoni makambo oyo mutu mabondeli mutu akondima moto na molimo santo sans que tokende mosika quelques critères ezali wana mosusu mpe ezali kuna na 1 Timothée chapitre 3 mais yebani kasi ya minene yango etomboli wana sikoyo exaucer makambo oyo ezali koloba malelo nano mpona yo pe ezali ko rappeler ba oyo pesi ba kota kata musala kuna mutla na 1 Timothée 3 makambo malome kuna okozala na ezali oyo ya sanctification masanga biso ba rekomendo kamata kate parce que tomike biso toto la biso ezali te tempelo na biloko yako pesa trouble kat na vie spirituelle yango te o shimbo biloko na biso te o bona makambo biso poto yebiki awa ngara zali awa ngai mbokulu kwa masomo kilite zali awa dans tout mon être là zali temple na kukamata te biloko pamba ya kosuye ko salir ko nzabe kati na ngai et je toujours poser la question lelo nous ali awa biso banza soto moni mutu moko boye akoti awa na kazi yango quelle sera votre réaction natu na bino réaction salini non na zotu na nini bokosala okobenga na ye na kokindika mutu musubo na kazi musubo bobeta pe mama kunde na ebili musubo na ngia violence bobeta mbata ise kwata ozota atele byo kotuta mama on ebi nengo zali omoni mesikoyo parce que omoni ke mutu oyo aye ko suye esika esa eta byo kamata mo eloko wana utaka na zotu na kusaka ndenge mo kusaka ko suye bo santu ya nzambe kati na yo attention Bible lobi mutu akobebisa nzoto oyo nzambe pe akosani akobebisa mubate la bosembo boyenge mene bosantu ya nzambe kati na bino ika ete exaucer makanda makambo oyo ezala kati na yo ebate la makati na yo osaela yango oyika mpiko ozali kozwa responsabilité ezali service yako na abengami mosungi. Donc c'est que diakona en tant que mosungi na basali mosusu. Donc bozali parce que boli mosala de pas bengie mosungi. Bozali pona kosunga mosala ya nzambe. Pona kotungisa mosala ya nzambe te. Pona konyokola mosala ya nzambe te. Pona kosunga mosala ya nzambe. Tika ete moli na nzambe akoba kosaya na yo. Oto moni ekoba okoba. Na tina ete kati na paroisse ya Bumbu. Pena église réformée ko ozali ko pambolama diacre nano na église locale na Bumbu fandi. Nous avons diacre, il y a communauté réformée du Congo, Mobima. Et même au-delà de l'église. Vous avez diacre, reconnu. Pour au moins, nous avons dit la succession apostolique. Quand on tient avant qu'on a pasteur, nous avons proposé un pasteur, la communauté des saints, puis la mission de la réforme, notre police à Kala. Vous avez dit qu'on soit transmission, il y a succession apostolique. Parce qu'on a reconnu par référent pasteur, à Congo, en Afrique, en Europe, en Amérique, na Asie, na Océanie et surtout la terre habitée. Pour ça qu'on soit maintenant ministère pastoral universel. Pour ça qu'on soit appelé diaconie universelle. Amen. Oro asongayo katina molimo na. Amen. Tozali kotambola na matambe na yo Yesu.
na yo. Ezali mosala makasi. Eza mosala makasi ya kosenga etalisungi ya molimo na yo. Yango wana na kombo na Yesu Kristo. Yosiele makoko. Etazwa karisma. Akokisama na lotomo na kuna jenda na matekeleza na yo. Ikete sabi lola kumbwa na yo. Enye mkuya ya molimo na sabi kita. Kondela kata yo. Enye tuka na molimo. Kuna kusala musane tinga na kuna jengo na matekeleza na yo. Nandoni yo kono mwete yoko za limo kokisi na lotomo oyo. Kono mwete na yeko yeye umre msaleme. Yoko mozwa mkuya kuna na lola. Ena mozwa mataki na gai. Obongo lite Yahweh. Obongo lite Yesu. Obongo lite Mungu Mwoto. Sasa hivi mkuya na Yahweh. Yesu ajaliyo. Mkuya na walimaye. Yesu kwa lotomo oyo na jeko na. Ngoma na Yesu Kristo. Kila mkono aposonga. Saila kena pipo na molene. Na bolingo. Kena etingia. Na lisungi na molimo na Yahweh. Na kombo na Yesu Kristo. Kono zambe ya pambo na yo. Akati na yo. Akubwe na Yesu na yo. Alini sa yo. Okende kondenga. Yako na peponga zambe. Epele na yo. Para mokomisa mosana. Okende na Yahweh. Na kombo na Yesu Kristo. Kombo na Yesu Kristo. Makambo matikali pe ete opona mibange na mboka pela moko elakinga iyo. Kotia moto obele soko azangi lofundo. Deja ba critère ngwana. Ancien akoki kozala lofundo. Soki moke lofundo te. Omususu moitanga za komasa mwa moke apeke bandi komata. Ngaya ngwana ninga mingi na mona na esclave. Omo konja lingomba wina zabo konja ngome na zaende muungu. Gande mwana mona muungu. O mutu azako reconnaître charge zana yango. Akoyeba lolenge oyo ya charge poisa na yango. Pe akulwaka tango nyonso azako kita pona kosenga kaka ngoluma ya nzambe konkola songa yi. Webi ke plus charge zako bakisama, plus pe tumba pesa zako bakisama. Ba pesio mingi
bakosenga yomi. Donc au titre on a commis boy. Attention. Plus oza komata, plus pe bitumba eza koya. Mais kobanga te parce que bitumba to bundaka, biso te to bundaka. Oya bundaka yango, oyo azali kati na biso to ndimela, kati ya molimo na ye. Mais ndeli kabo sengami na mutu nyonso aza kozala tomo kati ya mosala nzambe, azala mutu komi pesa obele epa na nzambe, ete ye moko nzambe, ayeba kokamba ye, lofundo te. Mobali na mwasi moko, oyo ezali kambo, ezali koleza makasi. Polygamie, atakuto na bandimi, biso reforme, tondi baka makambo ya polygamie te. Puisque pendant na ebandeli, nzambe tango asali Adam, alongoleki mikuwa misatu. Una kosala. Boni? Moko. Abo réagir. Mikuwa boni? Moko. Vous assure? Mikuwa boni? Moko. Soko moko. Bongo sikolo koso wana utawa pelo kamata bale misatu. Moko. Soko moni église songolo bazo utiliser polygamie bazali bande ya Bible. Oko bazo peki ngai kuna Bible bazali kibona kwe. Dozonga na origine ebandeli kuna Eden. Soko bato batombo kina makambo bakuta makandela na bawona bakamata koleka bona botusa. Wali za makambo moto. Na ebandeli na source mokeli na libala wa steli bala ataki mobali Moko. Mwasi Moko. Mweza kuya yoka oyo bana na ye bazali bandimi ba o bazana mobulu te batombo kipete okomona ancien bana na ye ndako zangu tubakenda kate bana ye zana bana me comportement bana donc baza ko pesa passe mutu passe pe ancien fanda kimia akopamela te. C'est vrai weba ni kambo na bino lingomba ke moyini lukaka mingi makambo na basali ya na bana ya basali ya Nzambe. Donc il faut beaucoup prier pour la basali ya Nzambe. Puisque moyini ba cible na ye na ndako basali Nzambe soit akokota na mwasi soit akokota na bana. Il faut faire très attention. Donc soko pe koko so ekoti ko koleka mamona ko sekate na ko tiola te. Au contraire, bon l'Nzambe para ko soutenir. Et surtout, ce qu'on s'en ensemble, on s'en ensemble, ma casse mingi pesa, kuya mingi pesa. Ah mais ça kaituma makasi. Affront. Donc moni, pour na ko maîtriser bana, batika na zela nzambe. Ezali ko makasi. Makasi pesa. Mon ezali tumba makasi kata molimo. Donc bino ba ancien charge esa ko baksama, mais responsabilité pe esa ko ba kisama. O ezali likambo ya libota. Puisque mutu akoza la mobate mokenge likati na bato mais ayebake paroisse église à liboso ndako na ye okomona ko tomba kuna na bumbu dans la semaine je pense bato bumbu ngana kati makambo na ngai pour parce que na ka passe mi kozanga lo sambu ngai na kati j'ai dû prendre le risque là soit monter pour na koma parce que là où j'étais c'est 17h monter manga non je dois partir le sambu semaine 7 non na koma kwa na bumbu même les gens de ma maison le sambu ils vont bala. Ça, c'est quoi ça? J'ai engueulé là-bas. J'ai donné. Makambo ezali droit na ngai. Et surtout en tant qu'évêque, ba charge likini. Autant na 1 Timothée 3. Mais charge évêque ça osenga makambo ebele. Abi bana yebazala na soumission. Et j'ai toujours dit à ma maison, maman na bana. C'est dans mes droits pour soumettre Bino pour l'andanzelangai. Celui qui ne marche pas avec moi est indigne à Kobenga ma moche nangai, indigne à Kobenga moi nangai. Et là, je ne badine pas. Pour la charge ma kasi, il y a comme même un tonga yanzambe. Et d'ailleurs, on a un sambe la kati, n'a pas de place. Vous savez la kati, on a blasté. On a blasté. Vous savez la kati, on a blasté. On a monté à côté nangai, tout côté à maman. Vous savez la kati, on a nangai blasté. Vous y a boutou, tu l'as dit yosa. Mais ce ils ont vaqué le basket pas me sous. Nanda kunangai, aux âmes au pacan, au sambe la kati, dans ma maison, il n'a pas de place. Des places. Naza méchant. Là tout n'est plus. Naza méchant. C'est la Bible qui recommande ça. Bon, au moins, on a ancien, on a un décret, Mathis.
awa lolendo. Yo so zika ndeko tumalisa. Ke banga na komi asie. Oh. Makamo utwa. So ko plan seto salami. Eta ko pasteur pour le mais sont mal été. Vous allez ancien, c'est vrai mais vous allez Mosu. Mosu? Mosungi. Vous allez Mosali. Mosa? Mosali. Moto kombela masanga te unaliza disa. Mombongo ya soni te. Moni mombongo ya soni. Uko msusu na pesa ndaction ta onyoso. Uko msusu patriarche na biso. Ah mon père. Spirituel. Ayo kisi no kone soni yawo. Awa kaka wana sanga. Papa Lando. Malanda yepe sia longwa mokilo. Azofanda kuna na masina. Alors dit c'est ça que ce qu'on anniversaire sur parce que fête ni. Ta te fête. Cadeau yi kunati. Ta te fête na milio cadeau. Et ça emballé. Chigoyo. Afungula kuna. Afungula ba faire. Mokolo c'est mokolo. Primus. Papa atalino. Oh oncle. Oyeni ngai cadeau. Ah, mais nazuate noko. Mais ndenge ni papa ja babero. Oh nazuate. Kasi yo ndenge ni si poza mosali. Est-ce que vraiment ngai mosali nzambe? Nazo pekisa baki masanga. Nasa so publier masanga ndako na ngai. Noko cadeau na yo merci kasi zo. Na miss na ngai asa kozonga. Fura de mana na babero na yi. Muna kamo. Muna kamo. Moko musumu to ena dimi au la ka kuno na ye. Homme d'affaires kana matadi. Ah, na teve nzambe no sanga kapesa. Akamulina mingi. Ataki biera wa to na somo mwa mingi. Dimi yango. Kotela kinini? Bien. Ah. So web senga ite be na zui. Me kwa yetu origine ya mbongo boyo. Ah, mbongo na yoso. Me bebe. Papa azaki makambo na ye ataki moto frère na azaki mosaka ta. Na rigueur wana. Et ma formé na makambo. Attention. Keba na komitika na omwana na kondima pona biyamba yamba pona bindima ndima pona bisala sala ancien abengami mobange ozali mwana mokete moswani te mutna kobombaka mabombami kati na bato puisque ancien akokamba paroisse à l'absence ya pasteur parce que ancien azali pasteur sans sacrement. Écoutez bien qui vous allez wana vous avez un pasteur sans sacrement. Les camomélés et vous savez, ils ont des femmes qui ont des ministres ordonnés, consacrés. Moni, basu et pas quali. Mais bazana le tomo oyo, il y a quoi administrer le sacrement, il y a composé un acte pastoral, basu le tomo nango. Bango ba kopambola mabala, bango ba kopesa bilambo, bango ba kobalisa, bango ba kobatsa, bango ba kodédicacer banan. Mais bino le tomo bazana ngote. Mais en tant qu'ancien, bango poser un acte mususu, o ba passer ba salaka en dehors. Il y a un acte assermenté au exemple de ton va passer comme ça. Donc on dit déjà aux alliés ben macamboine. Il comme yeba le tomo bokomi nango. Ancien azali passer sans nous sommes comme pasteur azali te mais qui va go ancien ba vicaire. Parce que vicaire azali ancien oyo abouti sami. Parce qu'en fait le vicaire azali intermédiaire entre l'ancien et le pasteur au le vicaire de paroisse. Le vicaire de paroisse. Donc, qui kaboye par le tomo oyomone. Basali bâtiment, au battre ma bombe ami. Musubo kozala, nazo kusoyisa. Réunion ezali, même les diacres. Au salé la réunion songo le bakolo kunale. Quand on réunit simba moko wana, okuta ko so tunaka. Azam Kristo moni mais yi akota na conseil paroisse. Na assemblée mo so oya. Mais okuta kuna aza ami kama. Pour que na osala bakolo bokatri na yo wana ko bade ko pata. Mais vous avez bangete, vous avez moi et ça dit esprit va mineur spirituel. Ma cambo oza ko kata na conseil de paroisse yo kamalam. Et ça en même temps enseignement je profite. Na bino vous avez le tomo. Ma cambo kata conseil de paroisse, au que nous sommes les banda kunate na ami kama na yo. Soko ba pesi le tomo, c'est pourquoi il kamozaka après conseil de paroisse, il faut s'engager à ça, assemblée paroissiale pour que ba oyo nyonso ba lekana la mona kolo ba fanda. Il y a des choses qu'on peut parler dans 100% dans monsieur la conseil de paroisse. Et je suis encore plus sévère de ma pasteur praticole. Parce que aïe na confession, ton a cru d'âme qu'on a, la donne parce aïe qu'on a, après ma cam. On t'a vu balé wala. Na yo pasteur, na yé moutou na problème. Nzambazal. Aïe bisi ma cam. Yo mouké mouké yo wana, ok kuna. Ah, kutu ngana ya kitaba.
Vous allez comme il bénit la vie, la crème dans mon salaire. Vous allez prêter serment. Dans mon police, au bas de la bombe, mi, oh, yo, va pas de la boyer la yo. Amen. Amen. Et ça dit, comme Mounene, camarade na yo, nani kuna. Tu ne peux pas divulguer makabo oyo, ba yeko yebisa yo, n'a pas de mots qu'on a problème son gros parce que ayeko se confier et pas na yo en tant que père. Chez na ye. Donc, ça l'a retenu. Ça la discipline kat na yo. Tout baté. Solo la te. Kanga monoko na yo. Soko li kambo ezali flagrant, ezali scandaleux et yebani à ce moment-là yebani il faut yebisa na badunio parce que yebani soko bombati pour qu'on gère ça. Mais oh yebani te yebisi yo mosali nzambe. Attention, gardez discipline na yo na ndenge yango parce que vous allez lié na likambo oyo ya discrétion. Akanisi sous ezali mais on te compte la minene yango epa na bino ba ansi. Ba pasteur baza makambo. Oyo kayango, oyo wa mopena pour un dessin, oyo wa mopena out. Qui que encore asonga bino. Mais na tuni bino na makambo to kiamo. Est-ce que vous allez prêt parce que vous correz même si vous correz no sana yo. En tout cas angaye atako mais lelo na monique était on dit mananga teke ba amolanga ansi. Là tuna bino devant l'église. Malgré son bien, vous après, vous avez le temps ici. Vous après, bon demi, hein? Na bino zala, la comprendre ensemble. Tata moi la famille de mon santo. Amen. Tala itonga kuna. Bon, ba tu vas se prononcer wa bino ndeli ngomba. Ba oyo baza ko tiama le temps ici. Oyambi bango. Amen. Wa pele. Na bino zala na comprendre ensemble tata. Mwana pe molemo santo. Amen. Amen. Yes.
tata lisanga ekosumba na mulimo santo enyangela bino mibale oyika mpiko otia misolo mibangele ekeze swasiya otoka na molimo ete bonganga epesameli bino okokisa yango lokola nkolo alingi mpona kosumbaka mosala na nkolo kotombolaka mosala na nkolo bino nkolo akoya kokamata likoma na ye na nkombo na Yesu Kristo oyika mpiko okende kosalaka na kokamba. Amen. Amen. Baloma makapu ya misato eteni ya tukuba na moko kino tukumi bale na motoba azongeli tolobaki ete sango malamu na Luka makapu ya tukuba na minei eteni ya yambo kino zomi na mibale kotanga liboso na lingala tukamata pe kotanga na monoko na bapaya azongeli mbala ya suka Luka makapu ya tukuba na minei eteni ya liboso inozomi na mibale pe baloma makapu ya misato eteni ya tukuba na moko kino tukuba na motoba naza kolikete banso tomoni oye tukuki kutanga sikawa na kombo na Yesu. Amen. Moni amen kama batu misatu awa kuna bozalite au kama misatu bazali. Amen. Amen. Na sabata bapema kilokola elaki lilako nde wana ebandaki ntongo kotana na mokolo ya yenga bayaki na liyita pe bamemaki biloko na malasi bisilaki bango kobongisa bakutaki libanga lisili kolongwa na liyita pe bakotaki na kati nde bamonaki ebembe na nkolo Yesu te ezalaki bango kokakatana na ntina na likambo yango babali mibale batelemaki epai na bango na bilamba na kongenga nde basi babangaki mingi pe bakumbaki bilongi na bango na mabele babali nde balobaki na bango ete ozali koluka moto na bomoi kati na bakufi mpona nini
azali awate kasi asekwi. Kasi asekwi. Kanisa lokola elobaki ye na bino, nano ezalaki ye na Galilai. Ete koki na mwana moto kopesama na maboko na bato masumu, pe kobakisama na ekulusu, pe na mokona misato kosekwa. Pe bakanisaki maloba na ye lisusu. Pe balongwaki na liyita koshonga na mboka. Pe batondolaki makambo oyo nyonso na bazomi na moko na bamosusu nyonso. Basi yango bazalaki Maria na Magadala na Yohane na Maria mama na Yakobo. Basi mosusu na bango esika moko bayebisaki mpe bantoma makambo oyo. Nde makambo oyo mamonanaki na bango lokola biloba-loba mpe bazalaki kondima te. Nde Petelo atelemaki mpe atambolaki mbango kuna na liyita. Akumbamaki mpe amonaki bobele bilamba na molikani. Azongaki mpe akamwaki kati na ye yango ebimi. Tokei na etange ya mibale baloma makapu ya misato eteni ya tuku mibale na moko ino tuku mibale na motoba. Sasa ipi nde Nzambe amonisi boyengebe na ye libanda na mibeko. Ata mibeko mpe basakoli batatolaki mpona yango. Boyengebe na Nzambe ezali mpona bandimi nyonso na nzela na kondima Yesu Kristo. Kwete okabona ezali te. Bato nyonso babungi mpe bazangi nkembo na Nzambe. Balongi bobele na likabo na ngolu na ye na nzela na lisiko lizali kati na Yesu Kristo. Jambe asemboli ye lokola mbondi pona ba oyo bazali kondima pona makila na ye. Na likambo oyo Nzambe alingaki komonisa boyengebe na ye. Na motema molai na ye atiki masumu masalaki bato na ntango ya kala. Ete amonisa boyengebe na ye na ntango oyo. Bongo azali komonisa ete azali moyengebeni pe akolongisa moto nani akondima Yesu. Amen. Amen. Elles se rendirent au sépulcre du grand matin, portant les aromates qu'elles avaient préparés. Elles trouvèrent que la pierre avait été roulée de devant le sépulcre. Et étant entrées, elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. Comme elles ne savaient que penser de cela, voici deux hommes leur apparurent en habits resplendissants. Saisies de frayeur, elles baissèrent le visage contre terre, mais ils leur dirent: pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Il n'est point ici, mais il est ressuscité. Souvenez-vous de quelle manière il vous a parlé lorsqu'il était encore en Galilée. Et qu'il disait: il faut que le Fils de l'homme soit livré entre les mains de pécheurs, qu'il soit crucifié et qu'il ressuscite le troisième jour. Et elles se souvinrent des paroles de Jésus. À leur retour du sépulcre, elles annoncèrent toutes ces choses aux 11 et à tous les autres. Celles qui dirent ces choses aux apôtres étaient Marie de Magdala, Jeanne, Marie mère de Jacques et les autres qui étaient avec elle. Ils prirent ce discours pour de rêveries et ils ne crurent pas ces femmes. Mais Pierre se leva et courut au sépulcre. S'étant baissé, il ne vit que le linge qui était à terre, puis il s'en alla chez lui dans l'étonnement de ce qui était arrivé. Terminons enfin dans l'épître de Paul aux Romains, chapitre 3, versets 21 à 26. Mais maintenant, sans la loi est manifestée la justice de Dieu, à laquelle rendent témoignage la loi et les prophètes. Justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ pour tous ceux qui croient. Il n'y a point de distinction, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu.
et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. C'est lui que Dieu a destiné à être par son sang pour ceux qui croiraient victimes propitiatoires, afin de montrer sa justice, parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant au temps de sa patience. Il montre ainsi sa justice dans le temps présent, de manière à être juste, tout en justifiant celui qui a la foi en Jésus. Amen. Amen. Il y a point de pardon. Amen. Soko makile sopanite bolimisi bezalite. Kolo. Omoni musala monene obali kosala toza kosala odo bandaki losambo. Ezali musala na yo. Ezali ya yo. Ya biso te. Biso pe eloko te. Kato mipesa nde mpo na yo. Na ntina tosalela biso. Lingomba na yo awa esangani nkolo. Bano bayaki awa na invitation na yo. Bayokaki yo, batosaki yo. Basi bazwi ebele na wali kozwa. Wafandi na motema mofungwani. Oza kotala mitema na biso moko na moko. Politike ete mutu na mutu awa afanda na motema mofungwani. Motema oyo abonzeli yo yango. Pe oyo zali kotala yango Nzambe pe osepeli. Kantinete. Ipamboli monene na yo ya lisekwa na Yesu Kristo. Et évidemment, la bénédiction de ce jour est incomparable par rapport à Moussousou Pouete, les alliés spéciales, les alliés couronnés, dans les séquois de Jésus Christ. Koba Koloba, Pouete Sobade Koloba Kanayo, Naita Kolo Susu, Katamolimu Nayo, Toyoka Yo, na Kombo na Yesu. Amen. Yeba ete likambo oyo ya Pâques eza likambo oyo eleki na nyonso mpo na biso bandimi ya Yesu Kristo. Soki mokolo oyo ezalaki te, biso tozali awa te. Bible tokofungola mpe yango te, tokoteya mpe te. Donc mokolo oyo ezali kopesa yo kozala likolo na balosambo oyo ekozala na nse na moi oyo na bango bitili bato ya ndenge na ndenge lokola bakambi na bango na molimo, soko baprofete songolo, soko babikisi songolo, parce que ya biso azali incomparable, wete autaki na lola, wete akekaki awa na nse, wete akutaki, wete asemaki, wete akutaki likolo, et les autres religions. D'ailleurs, qui m'ont Christ tombé les alliés religieux, parce que la religion, mon sous, par le marron, mais il y a biso, c'est Dieu qui est descendu à Christ. Oyaki awa po opangwama na iloba ya Nzambe.
tika motema na yo mobimba ezala ya kofungwana mpona koyamba liloba na Nzambe. Au fait, Pâques, yoka ngai malamu, Pâques ebandi na kondima na sika te. Pâques ebandi na kondima na kala. Mena batu oyo na bwania balobi po topesa différence kati na Pâques ya kondima na kala na Pâques ya kondima na sika, tobakisa mwa esi moko na suka ya Pâques po epesa bokeseni na Pâques ya kondima na kala na Pâques ya kondima na sika. Donc soko omoni bakomi Pâques bati esi te ezali Pâques ya kondima na kala. So omoni bakomi Pâques bati esi ezali Pâques ya kondima na sika. Mais Pâques ya kondima na kala ezali elilingi ya makambo oyo masengeli koya na kondima na sika ete ekokisama na kondima na sika. Pâques elingi koloba nini? Kolongwa na boumbu kokota na bosomi. Kolongwa na kolela kokota na kosepela na kobonisama. Kolongwa na molili kokota na pole. Kolongwa na bilakeli mabe kokota na dipamboli. Kolongwa na kufa kokota na bomoi. Ainsi de suite, ne Pâques ezali symboliser etelisami na makambo wana. Yangwana kondima na kala oyeba likambo oyo Nzambe afizitaka na tangu na ye mutu songolo, ndaku songolo, libota songolo, na tangu ye alingi. Etangu Nzambe atali mutu, atali ndaku, atali libota, atali nation. Ye Nzambe abongisaka makambo na bonzambe na ye po avisite pe amema bosenga ya moto, bosenga ya ndaku, bosenga libota, amemela bango solution, amemela bango biyano na makambo oyo mapesi bango kokoso, mapesi bango kolela, mayesi molili kati bomoi na bango. C'est pourquoi un jour, vous savez, d'abord Nzambe amonaki kuna na Pâques na Ancien Testament makambo oyo masalami na Egypte, na mboka na bopaya ya ba Israelite, na mboka na bango te, mais na mboka na bopaya bazali kuna. Nzambe amoni ye moko kolela, amoni ye moko pasi, amoni ye moko minyoko ya peuple na ye. Ça c'est un peuple, mais on peut parler aussi d'un individu, d'une personne, ou d'un foyer, d'une maison, d'une famille. Amonaki ye moko Nzambe kolela minyoko pasi kokoso boale ya libota na ye ba Israélite. Alors maintenant je vais visiter mon peuple. Il a décidé à visiter le peuple na ye. On a visité le peuple na ye. Nzambe asaela kaka mutu to bantu. Atiaki leader kuna kati na bango. Oyebi Moïse. Moïse batili ye Aaron. Parce qu'au départ, na vocation oyo Moïse azwaki, tango abianga mikwa kende ko libérer le peuple. Mais adutaki moke ko disena Nzambe. Azo ko fante ba faiblesse ya bonzoto. Finalement Nzambe ko likabote. On devait dire na ko tila yo maintenant un prophète. Donc tanano Nzambe azali koloba epa na Moïse. Makambo Moïse azwi epa na Nzambe azali kopesa ngo epa na Aaron. Pour Aaron a transmettre la peuple. Mais ça pouvait être direct. Ni c'était la discussion. Il y a Moïse dans Nzambe pour la confronter ma faiblesse na ye. Na yedi koloba te. Mais Nzambe azali na besoin était esengeli libota na ye edika. Aliboni kamote. Maintenant na utili yo Aaron po ye alobaka. O ye azali lokwasi yo zoma likuma moke. Yo ko zoma kampana ngai, mais ngai na pesi yo pesi pa na Aaron, Aaron ya pesa pa na peuple. Mais au finish ezali kambote. Oyo ezali ko pesa pa na peuple, ezali ko ndabinanza Nzambe à travers Moïse et Aaron. C'est pourquoi Nzambe a lobi na Moïse, Aaron. Maintenant ngai ngonga na ngai ekoki. Trop c'est trop. Peuple na ngai nyo kwami. Ngonga ekoki. Ngana bibisa libota na ngai na boumbu. Na bimisa bango na boumbu. Na bimisa bango na minyoko. Na bimisa bango na kotungisa mawana. Na bimisa bango na kolela wana. Na bimisa bango kosambo wana. Maintenant na kosala likambo. Na meki makambo na sali wana 9 ple mobimba.
Pwete motema libanga ya Farao ebukana. Meza ko chantembe. Na kosala maintenant likambo oyo eleki na nyoso. C'est pourquoi oyeba malamu. Eloko moko te eleki nguya ya liwa na sena moya. C'est pourquoi le Seigneur a utilisé likambo oyo et ko paralyser Pharaon na motema ne makasi. Yemo konzambe amiti na mosala et d'aller kana butu pour na ko massacrer par Égyptiens. Mais avant ça la yango apesi message et porte-parole y a message en Zambé. C'était Moïse et maintenant celui qui porte la parole de Dieu, c'est le fait beaucoup devant vous ici. Alobi Moïse et pas le peuple. Zambé ayebi singai. Mutu na mutu. Kamata meme. Pate. Oma. Kamata makila. Pakola. Katna ndako. Na porte. Lokola boye. Otala ngai malamu. Ndenge eyeb samaki bango. Makila. Kamata. Pakola. La porte. Opakoli boye. Okitisi boye. Okitisi pe boye. Donc, pakula ki makila. Na sens boye. Nantina ete. Makila. Yampate. Ezala. Likamboyo. Eko yeisa. Lobiko. Eko yeisa. Isikoli. Eko yeisa. Omoi. Eko yeisa. Elonga. Emana pemble ya Nzambe. Batu. Bayo. Bayokaki. Message ya Moïse oyo azui epana Nzambe. Alobi basala ndenge wana. Puisque ngai moko makambo ko ba watu kotanga ntango za muke, otangi na Exode chapitre 12. Makambo kuna. Ngai moko na koleka na butu. Ngai moko na kopesa ndingi sete libebi liwa ekota na ndaku nyonso o makila ekozala te. Yoka maloba ya Nzambe soki ezali kosakolama. Eza kosakolama po yo yoka. Puisque maloba ya Nzambe okozwa litomba na esakweli wana yo yoki yango na malamu nyonso. Pe otosi yango. Amen. Amen. Oyoka pe kotosa. Papa kolaki. Na butu yoka. Na butu ye moko Nzambe azali na action. Apesi ndingisa. Ndako nyonso ya ba Égyptien. Donc ici parce que les hommes quitté. Puisque secret oyo ezaki secret ya Moïse na Nzambe na ba Israélite. Ba Égyptien ba makamona te. Maintenant na butu mobebi sasa koleka. Ndako nyonso kopanda na ndako na Pharaon. Na les plus petits ya population yo Pharaon za ko kunyangela kuna na Egypte. Yoka. Liwa ekoti na mwana nyonso ya liboso. Yamo? Yamobali. Asuki te na batu. Na ba nyama pe. Nyama nyonso. Donc, soko Égyptien aza kobokola ndaba. Kaba nyonso oyo eboti. Mwana ya ndaba liboso aboti wana yamobali. Kamba kazo. Ngulu ekozo. Donc, liwa ekotaki. Na esika oyo makila ezwa makite. Mwili kama makila esi emonani wana. Makila yamba te. Ba kaka ba oba tosaki. Tangu liwe ekoti kuna. Mais Pharaon akomi troublé. Maintenant talano. Ndako nyonso na ba Égyptien matanga. Nani akolekisa mususu? Puisque bakende kuna baza koleka. Panique ekotaki. Mais par contre bakende kotala na banda ya Israël. Atako tu mutu aliaka kufa mkolona na malali pesa. Malali lelo kotate. On a constat la différence parce que notre Dieu, c'est un Dieu qui fait la différence. Oui. Ça va être aujourd'hui comme ça. Ensemble et c'est la carte de aujourd'hui, c'est le jour du salut, c'est le jour de la délivrance aujourd'hui. Amen. Donc maintenant passage oyo ya kotika Égypte. O bana bokele mena bakena bokelelaka c'est ça mena bazui délivrance
bazui libération. Minyoko o bazaki nango kosasa o misala na corvée. Bazako nyonga bana misala makasi. Ko beta la fimba kosakana te. Tango ya Nzambe tango a visiter bako ekoki babimaki. Me babimaki bazwaki déjà à disposition de la pesque bango. Webi ke bakendaki na biloko be égyptien. Entre guillemets, babiyaki be égyptien. Bakendaki biloko na bango pour servir na nzela. Esunga bango. Mais tokosimba awa kaka message to leçon ete Pâques ezali kampoyo ya kolongwa na état malheureux pour la kokota na état ya bonheur. Amen. Amen. Maintenant, au moins les kampoyo na Nouveau Testament na kondima na sika. Tout moins les kampoyo Pâques. Mais hébreu ya otaikuna était soki makila et sopanité bolimbisi ezalité. Lobi kope ezalité. Na kondima na sika. Likambo yango eyei. Et maintenant, soki kuna ezalaki nyama. Oyo babomi makila epesi ko batelama ete bantu bazwa likama te. Mais maintenant, ezasu makila ya nyama te. Mais eko makila ya mwana mpate ya Nzambe. Ngana be yango le sang des sangs. Donc makila ya makila. Oza ko dominer, ko engloutir makila nyonso oyo ebimaki na Ancien Testament na ndenge bolimbisa masumu basali banzela mingi po bato babika balisa masumu. D'ailleurs na sacrifice oyo aserameza kusata msumu ete bakamati nyama bakangie maboko bakotoloba puisque yazala 4 pattes bakiye likolambe. Maintenant mutu oyo alingi kozwa bolimbisa masumu na ye akokamata maboko na ye akotia na mbeka donc esika nyama na mutu ya nyama wana. Maintenant tangu nganga Nzambe azali wana maintenant mutu azali kudubela masumu na ye azotuma masumu. Mais tangu azoba nengwa ezali likamaza kosala ezali acte ya transfert ya kokamata libebi mabunga ya mutu mais ekende na pana nyama parce que nyama ndeye akokufa na esika mutu akokufa. Donc maintenant azokoloba azali kudubela maintenant maloba zako bana masumu na ye ekende na nyama. Maintenant nyama sima na koloba na mutu nyama wana bakoboma ye tama kila wana ebimi maintenant eza kotesa ezali elembo kobake mutu oyo masumu na ye mali bisa. Mais maintenant va découvrir ngai est-ce que soko etikala ki bongo kino tango botala bino moko ba condition sociale za na yango ata kutu soso ya pamba yo boko la ngote zapeta siko ba sela kayo chaque fois soko li masumu elimbisama il faut ka nyama ezala mais tout le basali ezali sélectif. Mais ezaka na magroupe ya bato. Mais mena yawe Nzambe na bolimo na yabi te. Il faut na tia bato nyonso na degré moko ete mutu nyonso azwa na ye ngolu na ngai. Mais na pepele kala likamo moko ete Jean chapitre 3 verset 7. Nzambe alingaki mokili. Asakili ni apesi ete nini ete mo nani? Non, zongela mo moto na moto. Isusu. Moto na moto. Isusu. Moto na moto. Komi likambo ya yomo o kaka likambo ete ondima. Ni amali susu te. Okenda kobitungisa kosomba bona boy. Memeneza likambo kaka te. Moko nde amikabaki na esika ya banyama nyonso oyo Ancien Testament amikabi kantina ete yo sekameka acte moko ete ngai na ndimeli Yesu Kristo. C'est fini. Na lere wana maintenant. Et quand il y a Eden, il y a du roi. Ezali automatiquement anéanti. Amen. Maintenant Yesu a récupéré yo. Azongi si yo mena na paradis. Parce que Yesu a dit porte. Jean 10. Pour qu'on peut s'inquiéter ça. Bakwa zozela ko kota pe ko bima ko zokola e ko zo. Moni Nzambe atibiso na likambo oyo kitoko ete tozui Yesu Kristo. Amen. Yango ali lelo Yesu sa sepi. Bakamdo tanke sa bomo. Ba témoin ba kende ba mama monaki. Ba ozaki ko feye bazokende otala na tongo mais omoni ba mama na tongo aspomoza ba kendaki na likambo oyo ete ba kenda ko pakola Yesu nde mafuta. Zoto donc ya Yesu mafuta. Ba kendaki na likambo oyo te pona lisekwa. Mais Yesu alobaka. Ela ba yeko na yo alobaki mingi likambo. Ba ko mangai mais on komisa tu na kosala quoi mais tango moi le ndenge basaki Yesu na vendredi wana kino kokufa
ebungisi bango makanisi nyonso wana Yesu apesaka bango. De toute façon likambo ezali important awa ke bamama pourtant bozali awa nazokoloba bamama bino verte bamama awa batangi batata kaka tata moko ayaki mpe nsima kutu bamama na tongo bamama boyoka bien bamama na tongo même bien avant mokolo lisekwa me mokolo mpe Yesu kuna na Golgota bazobakisa na kulusu bamama bazali wana bazotalaka nyonso lero wana Pierre monoko molai apakata mbango shakenda bana mokola samba kona awangani Yesu 3 fois bana kona pakata awa telete tula mwisi ya bana zazaka wana kendaka naye abunga me bamama mamba kaka na Yesu baza ba témoin ya makambo esami na Yesu na ekulusu pe baza ba témoin na kokende koyeba likambo oyo la bonne nouvelle. Et bonne nouvelle ezali lycée quoi. C'est ça la bonne nouvelle. Lycée quoi? Ba témoin ya yambo. Maman. Dada keba lo fundo lo lendo e pa na mama. Mama azali pasteur na liboso. Mama azali évangéliste na liboso. Mama boyeba lo tombo na bino. Mama boyeba lo tombo na bino. Amen. Bo tango papa baza kobata manandako ata Pierre monoko molai. Tango be koyebisa makambo ya mama ndeko na ala mga bele bele. Mais ba mosusu ba André ba Zebedai ba kona zibana ko. Ba batama ba kana na ndako. Ba mama quel courage. Je me dis quelle audace ba mama. C'est pourquoi l'église réformée, je toujours dis, montre dans la maman, dans la nani, aux amis qui ont été en Amen. Bino bokansi émancipation la bino sokona ni akata ba wela bino bino moko mi wela be asiboza la be na bomo na bolingo pe yaso votre faiblesse papa me seka primateur boninga moko na bino a émerger boninga te mona bino amata so boninga be alimo mata bino ba bino no mwali ko yepe na boningo be nezo ngasi yerez mek boza mukambi awela kabino ba mama po abukisa bino ata musipanga olembisa ngana azo tobini attention attends. Voilà fait parenthèse na pesi wana. Donc ba mama binonde ba memi ya sango malamu ya liboso ko bete Yesu asi aseku. Na lingaki parce que na baki nazako ke na conclusion que donc vous me la lelo na liloba na nzambe. Na lingaki lelo donc kamata ba que na sens oyo ya likaba bengi na français rédemption. Rédemption na lingala ezali lisiko. Oyeba likambo oyo. Kati na likambo rédemption, to likambo bengi rachat. Ko to likambo bengi pe rançon. Ezala français na kolima makambo wana. Rédemption eliko banini. Ezali likambo oyo ya ko délivrer moyennant paiement. C'est-à-dire so to likambo ya rachat, c'est que achat ezali et puis rachat ezali. C'est-à-dire mutu oyo toni ya masongolo basombaka ye. Basombi ye na mokona ye. Mena azali propriété ya oyo asombi ye. Akolia kosala ndenge ya lingi. Mais maintenant soko mutu musomoni ngai pe na lingi na ngai nakende kosomba nyama wana oyo ezala mutu kuna. Comme ça na komisa ye ya ngai pe na saela ye olenga na lingi. Akokamata musolo. D'abord nyama wana liboso basomba kiye wana ni achat ikambo liboso. Maintenant nyama oyo to pe mutu puisque na kala fazo ko ba esclave mutu ba teki yo mususu na kala ka kobona ba mboka
kaka saki oyo ya Mungu wana ya 10 kilo wana et sombi mutu. C'est révoltant. Bamoni mutu wa bulu mingi na mboka bana batokoteka. Ba marchand baza ko suteka na mboka oso ale bamoni. Awa est-ce que bozana batokoteka o witona moto. Mwana mboka za mendeka mwa tumisa mboka wala. Boni mai. Valeur contre valeur. Eza troque. Il faut les Mungu. Saki ya Mungu ya 10 kilo batiwa. Ale mutu akeiye. Tango okomine ko basombi yo. Mukolo mukonja sombi yo akokufa. Avaye batia serike yo za na seli bulukuna. Pour qu'on y ait un serke yuan. Dans le traitement, on a coupé par l'esclave. Donc, esclave, Azakutu, n'y a pas de valeur. C'est bon, Mouta Soma Mata n'est que traitement encore. Maintenant, Wana Achaba Somi, Racha, Ezaïli Kaboyo, Bayeko Sombayo, Lissou. Tu sais, donc, Racha, Bayeko Sombayo, Lissou. Maintenant, Ngaïna Bino, depuis Eden, Basomba Kabiso, na Satan. To longwa ke le tomo ya Nzambe, Satan asomba ki biso bako to miteka ki ebana yi. Tangwa ye azo tambola. Maintenant ça qu'on négocier na Ève. Maintenant Ève a cédé, a entraîné pe Adam. Donc maintenant tangwa na Ève na Adam, ba miteka ki bango pa na Satan. Tangwa miteki maintenant mutu akomi moumbu ya sa donc moumbu ya lisu et kufa eko kufa mibale konta kila tangwana kufa ya molimo séparé de Dieu et kufa ya nzoto liwa oyo ya mutu kufa. Mais c'est grave sentence wana décision wana. Mais il était question de voilà to miteka ki to soma ki na Satan. Maintenant voilà ezali achat. Il fallait maintenant rachat. To somba mali susu. Mais maintenant mutu oyo ayeko somba biso. Maintenant biso to somba mili susu. Et pas na nani na ye na Yesu. Wala ne rachat. To somba mi. Maintenant mutu oyo asombi mbalami asombi mutu. O ateka maki azali na ndenge ya kosala mutu alingali. Mais ko somba ma oto soe pa na Yesu. Na likambo oyo menete ta to somba mi. Po maintenant Yesu apesa biso bosomi. Kaka mokano oyo asomba biso na maboko na moyini. Comme ça, makambu o moyini asaila ka biso pour ko nyonga biso, ko nyonga biso. Tango to somba mi na Yesu. Automatiquement, mwango wana ide to cause même pas na Satan. Abu, yeah. Parce que tu as dit to somba, de racheter. Maintenant, tant to somba pas na Yesu, le prix du rachat. Peut payer un rançon. Maintenant, prix oyo Yesu a payé ça makira na ye. Donc au fil na ye. C'est ça qu'on appelle rançon. Motuya oyo Yesu a fouti. Poete to somba mana maboko ya nani yasa dana rançon ezali makila ya Yesu Kristo. Ezali fi oyo Yesu Kristo ami apesi pour la terre na biso. Tu sais longo? Amen. Nasa ko pena ne wanse ma pour comprendre. C'est pourquoi mutu na mutu oyo ayami Yesu te. Oyo andimi Yesu te. Azana no racheter te. Azana no mwango wana ya kala. Azana ko konza manano na Satan. Pena makambo nyonso oyo Satan kati na ye. Mais mutu oyo asali kamoyo ya Jean chapitre 3 verset 16. Ayami Yesu Kristo. Pendant tango wana. Maintenant, ye wana Yesu asombi ye. Alongoli ye na minu na manzaka na ngenge. Nyonso oyo zako nyoa ye ya Satan alongoli ye kuna. Apesi ye mena likambo oyo ya rédemption, libération, délivrance. Pour qu'on longola ye na minyololo ya Satan. Pour kanda minyolo ya Satan. Pour limisa ye. Amen. Voilà musala munene oyo Yesu ayeko sala kati na biso na likambo oyo ya rédemption. Na tuniyo. Ososoli musala Yesu. Amen. Na tuniyo Yesu musala Yesu. Ososoli yango. Amen. Mais omoni makambo mingi ezokanga na yo. Oyo koza kosenga ke obima na yango. Na yo moko kwate. Awa tuza kotanga na Romains chapitre 7. Mutu za komela kuna apôtre Paul abitala. Likambo pesa na mutu songolo. Ta musu eta ona pesa yo. Ale me makambo oyo na moni keza mabe yango oyo. Na sosoli za mabe makambo oyo. Mais onena kima yango au contraire ndenge ya makasi ya kokima ngo ezate. Naza kosala nde yango. Ata eza mabe na makasi yango eza mabe.
Mais na misala na kosala. Par contre, makambo na maki za malamu. Malamu yango. Mais na lina sala yango, eza kosala yango te. Pourquoi? Parce que semence moko efandi kati na yo. Ekanga yo mowumbu. Eza kopesa yo te liberté kosala makambo na yo ni kosala yango. Eza kokide yo. Malamu elingi kosala. Ozali kosala. Malamu elingi yo kosala. Ozali kosala. Kosala te. Etiaka na makanisi. Entre temps, mabe oyo olingi te kosala, ozali kosala ya. E mutu oyo agangi, ngai motu na mawa mingi. Nani akolongola ngai na nzoto na ndenge boye, na buhumbu boye. Nani? Yo mpe tala eta na yo, vi na yo yo moko. Tala ndako na yo. Tala libote na yo. Tala misa na yo. Tala l'activité na yo. Est-ce que ozali déjà délivré? Est-ce que ozali déjà libéré? Bible a lobby, soko mwana moto asikoli bino, bokozala basikwi na solo. Amen. Et balobi, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Et la version mususu, la vérité vous rendra libre. Et vérité, kaka Yesu oto sakoli yao. Kokende gauche te, kokende droite te. Lelo oyo profiter na yoba ya Nzambe. Omi pese pa na nkolo. Kaka nkolo ye wana apesa beli biso kamoko. Et apôtre Pierre na nguya mulimu na Nzambe aza ko déclarer na acte 4:12. Lobi kompe ezali na kombo ya mutu te. Kombo moko kaka to pesa meli awana se. Donc bika po olingi kozala délivré na basusi ya ndenge na ndenge na vie. Tango yango oyo omipese pa na Yesu. Olingi kozala délivré na maladi songolo oyo eza kozonga yo mbala. Omeki bakiri boye, omeki bona boye, eza kozonga lata. Tango yango oyo ozala délivré. Olingi kozala délivré na milangwa, na masanga, sokope na makaya, sokope na kindumba, sokope na muyibi, sokope na kotonga, sokope. Yo moko yebi eloko nini ekanga yo mowumbu. Posa omuna mwana ezali me makasi ezali te. Tango yango ozala te bakosi puisque batu mingi bakomona kabana ya Nzambe na ndako ya Nzambe. Soko église sili kameleo okopamba mate okoluka makabana Nzambe kozwa te. Awa baso basantu kusisa tupesi mokongo yo changer na yo. Sikoyo oza kosa nani? Parce que Nzambe azali kaka wate. Comment na ye omivre obimi kuna zali. Esiko tima tambe na yo azali. Na Nzambe azali. Kuna azali. Na wenze ukenda kazali. Na musala ukenda kazali. Na boyo azali. Omnipresent. Banga Nzambe. Ba Nzambe. Normalement moto ayamba Yesu Masia. Mbele azati to wana yekala osala boete. Osala puisque mon peko na molimu na Nzambe efandi kati na ye. Eza ko dictera itango nyonso. Akoluku to sentinelle te. Mwana Nzambe solo akoluku sentinelle te. Parce que ye azali na kati na ye, mon peko na molimu na Nzambe eza ko biseke tala tambola boy. Sala boy. Oko sala te. So kenzela boy. So tambola boy. Oza ko tioli sa komo ya ngolo. Pe oza ko zomsa na ekolusu. Donc, on a besoin de la sentinelle. Esprit ensemble, esprit, il y a liberté pour ça la distance à tes mains. Pour on sentir que vous allez vous allez surveiller, vous allez penser jamais. Moi, il y a ensemble, il y a solo, on a besoin, il y a sentinelle. Moi, il y a ensemble, il y a solo, on a sami solo, on a besoin, il y a ça, il y a sentinelle. Pas toi ça compte là, azali libre parce que quand na ye, azana esprit. Oyo ya Nzambe fait esprit à liberté. Loi de l'esprit. Loi de l'esprit et peut sa condamnation. La loi de l'esprit libère. La loi de l'esprit libère. La loi de l'esprit libère. Ah pourquoi me soyo saï pépélé. Tu n'as pas besoin d'être surveillé, d'être contrôlé, parce que quand vous allez porteuse, il y a loi de l'esprit. Cette loi-là, les loi, ça compense à liberté.
liberté, il y a ça n'importe quoi, mais sans trahir ta foi. Amen. Il y a n'importe où, mais sans trahir ta foi. Voilà les camps de Kolo. Azali ko zela katna yo. Donc les loyaux, soko zali moumbo. Mais les camps songolo yo mo contre la miroir la parole de Dieu. Vous allez acheter na diable, mais au tirana na mwangona. Les lots Kolo aliki ko racheter yo. Parce que à Koufaki, les lots a séqué. Et l'homme ya Yesu, et ça fait l'homme ya. Et l'homme ya. Et l'homme a l'icolo ya masu. Et l'homme a l'icolo ya mala. Et l'homme a l'icolo ya masu. Ya basusi. Et l'homme a l'icolo ya masu. Ya basusi. La ligue loba. Et l'homme a l'icolo ya masu. Ya basusi. Et l'homme a l'icolo ya mala. Ya malade. Et l'homme a l'icolo ya bobo. Ya bobola. Mais pas le rôle au participe avec moi dans la parole de Dieu. Invoque le Seigneur dans ma loboyo. Comme ça, on va collaborer dans la délivrance. Et l'homme a yo. Et ça dit à Yesu a péché par là. N'allez vous connaissez quoi? Donc, et l'homme l'icolo yabamoul. Et l'homme l'icolo nabayi. Et l'homme l'icolo nabando. Tu peux citer d'autres choses. Oyo, au Sengeli, qu'on soit et l'homme alléluia. Amen. Il n'y a pas une autre puissance, un autre pouvoir. Oyo, et l'équipe, oyo, ça a été moto abimanaliwa. Le dernier ennemi. Et le Seigneur l'a vaincu. Talamalam. Okoki kozala esclave. Na moto mokote, na lika mokote. Kaka esclave, yana dit. Yaye. Yesu. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchit. Amen. Et la vérité, c'est Jésus-Christ. La parole de Dieu est là. Amen. Zambe mo pix na biso pona Yesu Kristo na biso. Na yenkembo pe mondene pe nguya pe bokonji. Liboso ne keke mo bimba pe sa sebi. Pe libera na libera. Ikete nkolo Zambe. Apambola yo pe abatela yo. Ete nkolo Nzambe afungwela yo elongi na ye pe alimisa yo. Ete nkolo Nzambe apalola elongi na ye epe na yo pe apesa yo kimia. Kimia na Nzambe tata na mwana pe na molimo santo. Enyangela kotondisa molimo na yo. Zoto na yo omoi na omoni bandako na yo likota na yo.